Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà, salut. Bonjour, la grande famille des mamans BBC. Bonjour Nabino. Bonsoir, ici que les hommes de Bino partout dans le monde. J'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce, n'alba toujours que non. La grâce de notre Dieu nous suffit. Alors, quota aimé partager. Ceux qui aiment la liboso s'abonner et ça toujours biso bien, vraiment. Voilà, bon début à semaine, les loups à le 9 juin. Bon début à semaine. Et voilà, avant na kota na mozindo ya lisolo na ngana memela kibino. Nazo pisana no merci na ba ndeko nyonso famille libota nyonso oyo ba se présentaki samedi na soirée gala, soirée ya charité. Vraiment famille libota avec beaucoup de respect, avec beaucoup d'amour au Nazanango, avec beaucoup de confiance Nazanango pour Nabino. Vraiment, je vous dis merci pour la présence Nabino wana. Franchement, toyebi keno ezaki facilité vu que nos concert ezalaki ya ferré et voilà ezaki kutu 15 minutes na place salle ya soirée nabiso soirée ya famille libote ezalaki alors mais présence ya bato ezalaki wana toujours pesa merci toujours pesa vraiment merci toujours ba merci na bandeko nyonso oyo ba pesa ki ton na bango pour na soirée wana famille libota oye merci na ba maman nyonso ya Londres et ba maman ya Londres ya France ya Belgique Allemagne Hollande partout na monde bino o nyonso bo se présenter ki wana aimi yebi keno aza famille libota vraiment soutien na bino et ça biso bien makasi mingi. Alors tout ça là qui mon sala et tout mon ipé les fouti nango. Alors merci tous à toujours ensemble pour nous soutenir Belvi Kandi la patrona Mama Kioma. Alors merci les sous na bande nyonso, merci na Mama Charlie, merci l'équipe nyonso Mama Charlie, merci l'équipe nyonso penza ya organisation ba obazaki au four et au moulin et pourquoi pas na moko Belvi pour na temps na e o ya pesa ki penza lobi ke non na zwa pe pour na kita na Belgique pour na soirée wana. Alors vraiment nabino nyonso équipe nyonso ya Mama Charlie ya ba maman nyonso ba félicitations nabino et courage pour continuer nzamba yeba toujours na kobomba bino. Voilà, merci beaucoup la grande famille beaucoup tanan to solo là parce que makambo ezali lobezaki dimanche je n'avais même pas travaillé na travaillé quitté. Merci la ba maman nyonso pe bazaki na famille libota o ba otinelanga ba vidéo vraiment merci beaucoup vraiment na sepela ki makasi merci na bino nyonso vraiment ba maman ba pensaki na mama BBC et totinela mama BBC vidéo merci vraiment. Mais hier na travail qui était vu que nous aki dimanche mon konzoto il faut pas ko force à nous autres moko il faut couper misaka. Alors hier na pema ki penza après ka église na bimi moi resto ka ndinge zalaka moi tour na libota et nazonga na ndako ya kolemba. Alors lelo toyebi ke non tozongela musala talaka bato ebele bazozela mama BBC olobite toza boyebi ke non mama BBC na yaka mingi pona ba intervention na yaka mingi pona côté lemela ba antivaleur et voilà quoi. Alors on est là toza la film na biso tozo tala na Bellevue Télévision na titre ya la vie de Tegra na yebisa ki bino ke non bandeko film oyo tokolela tokosepela moko tokota mai banani baza d'accord na mama BBC depuis ebandeli ya film oyo avant-hier ta on a qui analyse na ngai lorsque na saki promotion à film na lobaki ke non bon
to lobaka ke non na condamna ki malgré que non condamnation za ya biso te na lobaki ke non Tegra aza na erreur makasi azo sala ya koloba ke nani Vini azo linga ye ya boyi olie azwa courage ya koyebisa mama na ye ya koyebisa papa na ye oyo eza Patrick na mama Daeli botala makambo nayebisaki bino na lobi ke non défaut na moni epa Tegra elle pouvait pas garder silence ou encore garder secret wana ya lorsque Vini azolinga ye il fallait ayebisa mama na ye po créer les problèmes te botala kuna tozokende sikoyo botala kuna Tegra akoza lisusu akotelengana avant on a kota lisusu na promotion makasi bandeko bozala wana bo aimer bo partager bomoni titre nanga bomoni pe photo ya miniature. Vous savez nzambe kaka alimbisa nzambe alimbisa nalobaka toujours nga mama BBC jour nzambe akopambola ngai ya koloba keno naza na visibilité lokwa bandeko mosusu baza na visibilité mais bazokoka kosala mosala bien te. Lorsque netinga soki lelo nzamba pamboli nga na visibilité je veux beaucoup fonctionner donc nako utiliser mutu na nga makasi pona nini na aider communauté na kotisa communauté na libebi te ou encore na libungi te na kokosa pe communauté te. Ça fait très mal ya komona bato mususu baza na ba visibilité baza na nini wana mais bazo koka. Vous savez lorsque to mi benga ba chroniqueur ba chronifuati ba chronimama et tout bandeko toza pe appelé ya kosunga communauté na biso toza wana te pona ko détruire communauté na biso. Ça fait mal ya komona ba biloko mususu pour nga moko nanu na se général na lobi ata 2 3 4 personnes bazo talanga je vous dois du respect soki nazo ya kolobe loko nazo kolobe loko avec eloko na donc ta on a ka kobima ta on a ka na saka analyse nango bien émission nanga na yeba ke nona bino batu bozo talanga ata mibale baza batu moko mayele eza mokuse misatu mine baza batu peut-être baza mayele pe kolekanga o ba comprendre nga mais to mona na ba chroniqueur mususu ozoya tu prends ton temps ya koloba pe bien au lobby mais ozo kotisa batu na libebi ozo kosa batu ce qu'on a bino batu bo tala biso bozata na sens bozata na minute tata seconde te ya ko réfléchir pe sur o biso to yela rabino nga na lobaka nanga soki bomoni na ye na lobi eloko eke vous n'êtes pas d'accord avec moi boluka nga na privé mama bébé c'est tam sou na maîtrise ki eloko moko kuna te po nga pe na fondaka nanga ba histoire te parce que to mona bato ebele bazo fonder de ba histoire ça nga ekomela nga makasi ko fonder histoire pour ko fonder histoire automatiquement eza lokuta nde nazoya nango lorsque na koloba ke na fonder kaka histoire na ye na histoire ya ko fonder eza déjà lisumu na zui je me condamne pour ça. Alors, la majorité ya bato bazona ba histoire ya lokuta ba balusi yango na ebité so poanine. Bandeko basi mibali ba kronifuati. Toza na ba famille, toza na ba bitumba, toza na ba problème ebele. Lorsque nzamba pesi asali o grâce ya kenon oza na chaîne et que chaîne na yo ozo zoata moins visibilité, essaye aussi d'éduquer peut-être la communauté, essaye peut-être ya ko interpeller communauté na ndenge ya bien et non pas ko ya kokotsa communauté na libungi moko boy na libebi o ya kokosa communauté. Non, c'est pas bien. C'est pas bien. Yango mona kabalobaka soko se retrouver na place à bateau. Avant au loba, prends ton temps. Ya kotala nanu ya kotala. Peut-être yo kolinga au lobo kanisi peut-être yo ndoza maele. Nzoka bateau ba vandi wana baza maele koleka yo. Mabe zakaka parce que communauté na biso toza bato moko boye to memalaka de na mupepe. Nde défaut na biso ya communauté congolaise. To memalaka na mupepe. Bomoni titre la grande famille bomoni pe photo ya miniature bomoni pe bandeko na wana na sila na Poutine de l'écriture na nani musicien na biso Madilou na pe mama na ye o auti ko tika biso. C'était avant-hier. Né maman ya Madilou akufaki et puis dans information lorsque news est sur les réseaux sociaux balobaki akufi na 99 ans mais là tozoka 96 ans. Siko situation ezanine lorsque na ye pour na sala émission to landana nous parce que mama ya Madilou akufi babalusi makambu akufeli nini soi-disant belle vie nda bomie pour finga ki Madilou
Belle-Vie abomi mama ya Madilu po na nini po afingaki Madilu. Maintenant, nazo interpellé bino ou encore bandeko bo sunganga ta na ba commentaire. Belle-Vie afingaki Madilu. Pour comprendre l'introduction dans l'émission, na lobaki ke non, pourquoi tozo na ba histoire fondée, pourquoi tozo na lokuta. Si la communauté n'est pas manakana mon pépé, il y aura des gens au pays qui confirmer et l'eau qui a non, Belvinda bomi maman Madilu parce que afinga ki Madilu. Est-ce que tozana bino aw, tolo banano vérité. Belvinda afinga ki Madilu. Vous aimez vous partager parce que les lots toza lundi na bandi musala. Na bandi musala. Sikoyo bandeko o baninga mama BBC. Na bolingwa nzambe. Yo wana ozalaka otamboli ozwi soki séquence wapi otindeli mama BBC. Zoka pe ba courage wana amitié bolingo wana okanisaka keno natindela mama BBC oyoyo. Zoka pe émission mama BBC partager. Mama BBC azo mérité ba vie wana te à la logique. Famille Libota bo partager ka ba lien ya mama BBC et ko ça la bien. Parce que plus vous partagez, c'est plus que nous avons inspiration. Parce que vous savez, net maman BBC, au grand jamais, na okikoya ko fonder likambo kwa lokuta. Maman Madilu akufi et comme que non akufi pour na Belle-Vie afinga ki ye. Mais est-ce que beaucoup qui kobimise la biso c'est juste une question ou encore une demande moko na osala kaka eza demande moko na lobi que non est-ce que beaucoup qui kobimise la biso vidéo place oyo Belle-Vie afinga ki Madilu bolanda bo aimer bola bo partager bolanda mokili matata il y a des gens penza on a tiens on va pinzambi. Aimez partager, vous aimez vous partager, vous aimez vous partager. Babi tant Belle-Vie. Boyoka. Otanga ki kombo ya Madilu na bêtise. Nande Madilu azonga na ba miniature sincèrement et affecté maman nae. O ba koko nae déjà bazaki kula kisai. Atunaki nani azofinga Jean balakisa ki photo Belle-Vie. Babi maman na ningise ka mutu alobaki lokota banjolela. Bolanda maman Madilu. Maman a couffé na âge il y a 96 ans. Et na 96 ans avec maladie. Car âge, vu le poids de l'âge, avant d'aki semaine oyo, à la mouka bamoni ma collègue tellement que a sale ba souci mingi tant à mon équipe Belle-Vue a fini moi nanaï. Bolanda parce que non. Tango ayokaki Belle-Vie afingaki mwana na ye. Pourquoi tu fais maman ndenge ezali? Et à cela bas souci. Bah éviter si c'est dû à ces soucis qui ont été provoqués par Belle-Vue ou c'était une réaction normale. En tout cas bah éviter. Bah là le bah la muki bah moni maman na Madilu makolo evindi siko evindi et c'est le roi ba moto bomoni so mutaziki na moto ne batusune ba wenga ba moto nzambi bolandi la grande famille na olingaka boyoka place ba lobi ke non Belle-Vie bolandi artiste babi tant Belle-Vue otanga ki kombo ya Madilu na bêtise. Nande Madilu azonga na ba miniature sincèrement et affecté maman nae. Voilà, aimez partager ce qui vous a ce qui s'agit ça au katipe au partager na TikTok et ça bien. To solo là non to solo là. Na ebité ba o ba olanda ngai ce qui bozata na vidéo à place au Belle-Vie afinga ki Madilu bo tindilanga comme ça. Naïba ko retirer émission nanga oyoyo. Mais je sais que nous on a retiré en côté parce que ils attendent la place au mon côté Belle-Vie fingaki Madilu. Tozonga. Belle-Vie na kati ya fête, oui. Musique ezo yemba kuna nzembo ezo yemba, oui. Nzembo eza ya nani o
ya Madilou. Oh, ya Madilou, that's all. Après, le lendemain, nango challenge et bandi. Ce qui toko loba ke non, mama na biso, koko na biso, ngana okyo benge ata koko. Koko na biso, ngana obenge koko. Koko na biso. Ce qui a koufi, toko lobe ilango na deux volets. Volet à liboso, eza âge, eza déjà avancé, 96 ans, eza facilité. Ce qui toko loba ke non, a koufi, pour na ba menace o eleka ki awa na réseaux sociaux, eza belle vite. Ce qui pensa que non, bako déclarer que non, la mort de notre coco et outi que non, na makambo a réseaux sociaux. Ce qui bako déclarer bongo, toko loba ke non, et outi na ngambu ya belle vite et outi na ngambu ya sila. Je vais m'expliquer. Yeah, je vais m'expliquer. Belleville n'avait pas insulté. Ce qui maman ko koufa pour na likambu ya ke non, ba tie mona na miniature, ngana kolobango faux et archi faux parce que nenge mama zawana ayeba ki ke non mona na azaki musicien. Musicien ko ki ko koufa mais nani musala nani l'artiste ne meurt jamais parce que ba œuvre na e gangaka et continuera toujours na ko travailler. Comme pour dire que tant bazaki na feti musique et beti ba beti musique ya Madilou et alors ba tuni ya nani ya Madilou oh c'est tout bo zui yango bo memi yango na mokeri soit disant que mais non belle vie à bois keli sila. Je crois depuis makambo elekaki na ba émission na nga nyonso na bandeka koloba na lobi ke non et sopi sila na ba kwiti nyonso na ba koni fuati na tout. Pourquoi? Parce que na mutu oza un esprit balinga ba silama mais ba koka kite ba bimi ba seli banani ba seli yango challenge bola ki sa vidéo nini oyo famille bota moko asala ki challenge na makambo tango ebimi sur les réseaux sociaux. Challenge ebimi chez les abakwiti ba bandi challenge ya banzembo ya Madilou. À la fin des comptes, si la abimi aïe kwa sime. Ce qui sikope maman na koufa qui peut-être ba ebisaka ke non, moi na noya azobima na sila. Mama a silika, a telemeli mwana na ye, a telemeli mwana na ye akoloba ke non, kobimana nani na fiwana te peut-être moi si a Madilou ya ndaku, toke nango pe bongo et to fondé biso biso nyonso na minute comme ça to ramener na savoir à bato. Ce qui peut mama wana ndenge aza wana ce qui bido bolobi ke non akufi po Belleville finga ki mais Belleville finga ki était. Ce qui peut-être pe moi si a Madilou ya ndaku akenda ko luka mama bokilo na ya koloba ke non mwana no azobimana artiste comédien moko boy. Quand ndenge zala ka bokilo aki ko luka bokilo na ye pona opesa rapport à mwana na ye. Et maman na bengi Madilou pe alobi ke non te na bimaka na été. Madilou peut-être a nié si la et pas maman na a nié jusqu'au preuve du contraire alobi te et s'il. Siko tangu awawa parce que na minute oyo soki ba yambi nani comédien ba otuna e atomoni makambo eleki ya Madilou. Mais tomoni si la avoué assumé que non abima na Madilou. Parce que maman n'attend peut-être ba ko yebise que non si la kuna assumé andima que non abimana mwana na yo. Mama piqué crise ya que non mwana na ya lobaka abimaka na ete nzoka abima na ye. Mama pa piqué crise akufi. Tokyo loba pe bongo te. Ah non, to solo la siko pona ola kisabino que non, il faut qu'on la mailler parfois dans la vie. Ce qui maman wana akufi pona menace ya kombo ya Madilou ezu 2 semaines awawa. Ezabino les abakwiti. Nga kutu na yeba kite que non maman ya Madilou azalaka vivante. Tobanayi ko ya ko sala ba émission awawa tozo ba bozo sala biloko moko ya soni. Parce que Madilou aza na famille na ye. Bo respecter famille na été. Et mingi tobanayi ko loba maman biya ya ko loba ke non yende femme légitime ya Madilou. Boyebi combien à travers ça tango azaki na libala na ye peut-être na kindumba mobali.
lelo mobali azate bino bozoya si la joie ko asime que non abima na ye. Quelle légèreté. Boyebi na ba challenge na bino nyonso wana obo sala ki wana nyonso. Belle vie afinga ki madilu te. Bobi misela biso place belle vie afinga ki madilu. Bo sali ba challenge sans pour autant savoir que non, sans pour autant ata conscience ki bo moto ezate ya koloba ke non. Eloko tozo sala oyo madilu aza na famille. Nga kutu na banende koloba mingi pona mama biya ya koloba ke no boye bate ke no bozo blessé lisusu mama na bozo chuba mbeli na kati ya bapota na ya mitema na bapota na ezala na mutema na ye o peut-être mobala blessa ye na tango azaki vivant boke ko lamusa tamusa ko ya akoyina na koyina mobali yango aza déjà na kunda na lobango nga na yeba pete ke no mama Madilu azalaka vivante. Parce que lorsque bozo bima po ya koloba ke no belle vie afingaki. Pourquoi c'est boza na ba lokuta moko boye donc on dirait kindoki. Tina mutu akufi na likambu oyo. Mais bozo continue koyaka na lokuta na munoko. Tina mutu akufi. Bozo continue ka koya na makambu na munoko na bino. Boza batute vous les abakwiti franchement. Boza ki batota ke non ndenge mutu akufi boye. Bosilama. Bosilama kaka te. Boye lisusu na lokuta ya koloba ke non mama na kufi parce que belle vie afingaki. Belle vie afingaki ye. E belé aba challenge obo sali na TikTok batuku yango Madilu boye batu mususu bazoye bate. Banze mo Madilu ezongi na succès boye ndeni. Il faut to banda ko expliquer batu botala likambo eza boye. Parce que lorsque vous venez ya koloba ke non mama na kokaki te lokwa belle vie afingaki Madilu. Atabino moko. Madilu de son vivant, lorsqu'il était musicien, bah insulte combien à joie. Lorsqu'Azaki n'a nous musicien, parce que bah musicien, oh ami bengi artiste, bah zang ça bah insulte te. Lorsqu'Azaki n'a nous vivant, à joie bah insulte combien maman n'a koufate. Madilu de son vivant, il a été aussi insulté. Maman n'a koufate. Kaka lelo na mwana ngo akufa. Belle vie atangi kombo a insulté te. Mama akufi et comme yo belle vie abomi mama batupo afingaki. Afingaki wapi? Yango bomoni nga lobaki atana biye yango famille yango ya Madilu. Bozo mona makambo to bozo mona makambo te. Ce qui est pression et bomi mama wana eza ba challenge na bino. Eza ba challenge na bino. Ponanga na kokwara pe kutu na ngote. Ya ke no mama na kufi pona makambo eleki sur les réseaux sociaux na kolobaka ke za âge. Parce que tu te contredis à kolobaka non akufi po belle vie afinga ki. Koto yo makolo vimbaki lokwa babuyibui. Soki babuyibui soki biloko nini ebimaki na makolo. Mais mutu o akufaka na choc. Mutu akufaka na choc akweyaka. Mais ye bolobi makolo vimbi. Parce que pourquoi vous continuez kaka na ko aggraver ces situations? Bokoki ko si la maté parce que na minute tu es comme mort d'homme mutu akufi. Nga kutu avant-hier lorsque na monaki kaka publication ko lobaki non maman ya Madilu akufi na 99 ans. Na ba page sur Facebook na moni ba komi 99 ans. Na zoki ba automatiquement je me suis dit we ko bima kaka ke non makambo pona nga kutu na ba kaka ke non makambo e uti koleka oyo ememi liwa batu bakoya kolobela ngo na ndenge mususu. Ole ata ya ko bima yako ole ata ko vanda kimia ya koloba ke non challenge obiso to salaki ezaki makasi ebomisi mutu to misi to vandisa non munoko na biso kimia te boye na kombo ya belle vie susu parce que eza réseaux sociaux bakofuta bino. Famille Libota, bo aimez beau partager s'il vous plaît. Aimez partager. Tolande boyoka. Babi tangu belle vie. Yoka, tangu belle vie. Otanga ki kombo ya Madilu na bêtise. Nandenge Madilu azonga na ba miniature sincèrement. Est-ce que belle vie atanga ki Madilu na ba bêtise?
soki eza les abakwiti te nde basalaki bêtise na kombo ya Madilu. Par exemple eza ebele oyo napesaki na bamoma ya babuzobo ebimaki sur les réseaux sociaux. Vous boyaki ko prouver batuke non ata botuni Madilu ata ndenge nini ok it's fine tozo asime si la bima na Madilu bo asima bino moko siko nga na tuni awa siko yo mama Madilu akufi si la bokilo nende mutu akufit yo so asime so la kisi mokili mobimba ke no obima na Madilu bokilo na akufi bimisaka makolo no inde kendo lela bokilo nao poto ndima siko ke no aux artistes to ndima ke no za mutu. Pour ceux qui ont matanga wanate, ngana koya kosa ba analyse na ko belela jusqu'au don na ebite ne na osa a boko limbisa nga pona okena ngona na ba logique na kena na ngote na okena na ozala na ozala na mema ngona na ko fonder makambo ebele. Soki si la monani na matanga wanate. Parce que alaki olakisa batu keno a asimete. Si la oso asimaki keno obima na Madilu. Donc, au bête qui prise à souka, il y en a bateau babana ko tatone que non, obimana Madilu to obimana Madilu te. Ok, tina ko bimisa libanga. Na ebite na libanga ngo balobi que non ba travailler ki libanga parce que libanga ezalate. Parce que je ne pense pas libanga o babimisa la ki bato balobi que non nani Madilu aboka ki sila ya koloba que non sila bisalu boni pesa papa bisalu mbote. C'était ridicule. Na âge ya sila wana o abana ko bimana na Madilu. C'est-à-dire que non papa na ya yebaka que non azobima mwana na azobima na Madilu. Franchement bandeko, vous êtes sûr? Pour nga na yoka ki que non libanga na ezaki que non ba travailler que on ka se peneni na ba kosi bon je sais pas on na zala nga douete pour na koyeba ba biloko na bangwana ndi ba salaka ya ba montage voilà je sais pas. Mais tu es comme on a baeko bimisa pe le bakeno si la mususu ki si la soki nini yango so si la nini yango na o Madilu ngana za douete na ba musique bandeko ba musique est profane oyo si la wana o soki nani Madilu abwa kaka ezaki soki camerounais soki ezaki nani yango na ndenge tozoka makambo batuni balobi yango yo bima na musicien. Mais musicien a boaka yote, boye ko tchela biso nzembo moko Madilu a boaki si la bisalu pesa papa bisalu mbote. Comme pour dire que non, si la tango bana ko bimana Madilu, son père était d'accord pour nani mwana ninga bana bimana Madilu. Madilu na bana ko lier sa papa basila, c'est juste une question. Parce que na ndenge babimise la biso papa basila na réseaux sociaux. C'était un homme azaki na mbongo na ye voilà. Na logique et non si la kola na bonne vie. Parce que papa oyo azo fute la bana na ye classe. Azo lié sa bana na ye bien. Amona mwana na ye ya muke akene ko bimana tata mukolo wana ya libumu munene. Bolimbisanga pardon. Non. Sikoyo na miniti oyo Tokyo lo bakeno Madilu abana ko sola na papa basila. Alors automatiquement si la koufeli bokilo. Si la yo il faut bimisa makolono kene kolela koko oke kolela bokilo na yo. Poto ndima yo bomona keno boza batu moko boza mayele te. Vous n'êtes pas intelligent. Après bo balusu susu makambu keno maman na kufi po belvi po belvi asaki nini atanga ki komo mwana ne na bêtise o koto pe susu keno belvi afingaki. On a besoin de voir si là a kekole la bokilo na ye. Si là oso asimaki kende kole la bokilo. Effectivement maman na ye. Yoka. Ba koko na ye déjà. Bolanda. Bazaki kula kisaye. Atunaki nani azofinga Jean. Bazaki sa ki photo a Belgique. Babi maman na ningise comme tout. Alobaki nani azofinga Jean. Bandeko, est-ce que na âge maman na soki non 6 ans. Makambo ezoleka na réseaux sociaux. Bino bakoko ezala bana bozana tango ke kovandisa yebo bana kolobele makambo wana. Je ne pense pas faux et archi faux.
faux et archi faux. Pour peut-être, pour yoka nenga lobi, nani azo finga Jean. Est-ce que ma finga qui Jean? Ma finga qui Jean te? Ce qui hôpital est déclaré que non, la maman a koufi ou encore koko na biso a koufi pour na ba buzo beleka ki sur les réseaux sociaux. Eza bino ba les abakwiti parce que bozala ki na nani. Na maye l'été, na ba challenge na bino likolo na bino likolo na ngo bobimisi mama bino aya ko sala nini, aya ko asime ki abima na madilu. Na minute oyo bino les abakwiti ne boza makasi ko sala cotisation, bo sala ba cotisation, bo mema kuna et pas bo kilo na bino. Parce que jour wana nga na monaka na ni publication, je pouvais aussi koya ko sala analyse ya koloba ke non. Si la e bo bomi bo kilo na bino na ba challenge na bino. Mais naza mutu moko ya koloba ke non, eza abeblo ko mususu faut pas parce que eza mutu akufi, il faut qu'on respecte. Quelque part dans nous liwa maman ya koko eza liwa moko ya koloba ke non ya kolela même pas eza liwa ya kokumisa nzambe ya kobina parce que au moins elle a totalisé 96 ans dans sa moi oyo. Sikoyo vous les abakwiti bolingi pe bo diembela isusu na bembe na liwa ya mama ya madidu bolingi susu bo diembela wana na ba bêtise na buzoba na lokuta. Bosala nde cotisation, bosomba soki maputa, soki uniforme, boke yolela, bokoko na bino, boke ne kolela, bokilo na bino, boke ne yolela, soki nani boke kolela, parce que mama bino asima abima na madilu. Boya kwa mbriye bato awate ya koloba ke non, Belvia finga te, bo bimisela biso bi vidéo place Belvia finga ki. Lokota banjo l'artiste babi tant belle vue otanga ki kombo ya madilu na bêtise na ndenge madilu azonga na ba miniature sincèrement et affecté maman na ye o ba koko na ye di yesi la tango bino bobana ko sala ba challenge si la sayeba ki ke no bokilo na zaka en vie et puis aza déjà plus âgé ya yeba ki te ke no babiloko wana bobino bonna ko sala bino et qui ko affecté koko ba tukutu problème te tam sou pesa ki problème peut-être ya koyoka pour via âge wana tam sou zai peut-être na problème pe ya koyoka problème peut-être ya komona pona âge wana o bozo akoloba ke non aye ko tuna tunia nani azo finga ya boza makasi na lokuta otanga ki kombo ya madilu na bêtise na ndenge madilu azonga na ba miniature sincèrement et affecté maman na ye o ba koko na ye déjà bazalaki kolakisa ye atunaki nani azofinga Jean balakisaki photo ya Belgique babi mama na ningisa ye kamu alobaki lokota banjo lela boyoka degré boyoka tabino niveau ya. Donc, vous les abakwiti, bolingi bo sala nini, bo diembe la pe sous na ebembe, na ebembe ya mama madilu. Bozaka batute franchement. Bozaki batu moko ya ko sila ma ya ko ba challenge na biso eleka ki ndelo. Likona ngoto bimisi sila andima asime ke no bima na madilu di. Siko bo kumba na bino nyonso bokende kuna bokende kolela. Posila soki oke na matanga wana te biso tokomatiso na miniature awa. Yo za mutu ndenge so asime ke no bima na madilu kende kolela nani bokilo na yo. Misusu ba bima na madilu ba luka ba délivrance ba batama na bango. Yo ye ko bima. La grande famille parfois bo mona ke non. Bino bato bolandaka biso nde bosunga biso te. Soki bobanda ko makambo moko ya malonga te. Soki peut-être na beti peut-être na lobi eloko moko boy peut-être ata na bosani ata kombo ou bien ata na sali de donc en passant ka ndenge munoko ezangisa ko beta libaku te bokolanda mbangu na commentaire. Donc ba futilité bozala na ba vitesse
ya kolakisa bino nde boyebi boya ko corriger mais makambo ya malonga bokoka te parce que soki bato musu ba continuera na buzoba sur les réseaux sociaux c'est parce que bino bozota la bango bozo appuyer buzoba wana na loba kaka awa peut-être soki na beta kaka que non peut-être na bosani eloko ka na loba awa na ba commentaire beaucoup bimata 4 au moins déjà ta moko déjà ça répondre eloko wana à corriger mais beaucoup ya bo bimada ata 6 7 beaucoup bolana kaka eloko moko wana okebite bolandi nga pe na privé ba fitilité bozali parce que lorsque bozoya ba yebisi bino balobi ke non belle vie afingaki est-ce que boza bana mikenenge boza wana ya koloba non mama non ndeko belle vie afingaki wapi lekisa biso place belle vie afingaki pourquoi ozoya na lokuta osalaka bémission na bien soki ozosala bémission na bima yaka pesa biso déjà précision makambo ozoloba fongola biso bien et non pas koya otia biso bulu yeke na mutu mama wana yebaka te bayebisaka ye ke no mwana na azobima na madilu mwana na madilu mwana na azobima na sila mwana na ndima te epa mama na ye mama nende sikoyo baye koinforme ke no sila mpe aza bokilo na yo nde pikese ye krista akufi toke nango bongo mama akamwe ke no me bayebisaka nga sila mpe aza mwasi ya madilu me madilu mwana na nga ndimaka te sila leye moko lelo aye asime ke no aza mwana abima na madilu mama akoki shok wana te mama akoki shok wana te toloba bongo mama akoki shok wana te akeloba nazala mpe na bokilo sila nayebaka te oya kokosa bato ke no Bellevie afingaki wapi mama akoki te lorsque Bellevie ayaki na bêtise sur les réseaux sociaux mama akoki te nde ayebi te ke aye koyeba ke no sila mpe azalaka bokilo na ye babokilo bakomi obima na age oyo ye ayebi kaka ke no baniyaka sila mais sila ntango aye kobima aye koasime ke no abima na madilu epesi mama bule eke kuna mama mpe apike crise eza makambo ya Bellevie te mama akamu sila mpe azalaka bokilo na ngai atikala mpe koya kotala ngai te mama akamwe toke nango bongo parce que moko lorsque bozala balokuta mosusu boyeba mpe keno bato mpe bakoyoka na nsima lokuta na bino bato mpe bakoya balusa mpe likabuka na lokuta na bino toke nango na lokuta biso nyonso mama na kufi parce que ayebaki pete keno sila mpe azalaka bokilo na ye mpo bawanaki konie sila epa na ye mais sila ntango abima asime keno nabima na madilu akomi koyemba banzembo ya madilu nde epikese mama na crise eza likambo ya Bellevie te eza likambo ya Bellevie te mama madilu mama nakufi na âge ya 96 ans et na 96 ans azalaki maladi te car âge vu le poids de l'âge avandaki semaine oyo alamuka ka bamoni makolo evimbi tellement ke asala basusi mingi ntango amonaki Bellevue afingai mwana na ye parce que nakokosa te fana bamama ndenge ezali et asala basusi bayebi te si c'est dû à ces soucis qui ont été provoqués par Bellevue ou c'était une réaction normale. En tout cas, bah éviter. Bah là balamuki, bah moni maman na madilu, makolo evindi. Siko evindi et c'est le roi ba moto. Vous moni so mutaziki na moto.
Ne batusune bawenga ba moto nzambi. Koto akuki choc te. Ba fingi mwana na ye. Koto makolo evimbi. Ba moto. Siko ozo pesa information ni n'est pas bato. Poto ndimo wapi. C'est par là vous allez vite comprendre que non. Bino bato botala ka biso. Bosunga ka pe biso te. Bosunga ka biso te. Bref, la grande famille, je crois au solo li. Il fallait qu'on aille à Kolongolango. Belvia a la place où la finga qui m'a diluté. Belvia mema qui comme moi ba dilu na bêtisité. Belvia zaki na feti. Nzembo ezo beta. Peut-être il fallait qu'on kene kolanda bato ba DJ ou chaki nzembo ya madilu, il fallait pas ba beta ngo. Ba tout na question te. Bino bo memani nango boye pe kwa sime. Bino moko bo memi buzoba. Bref, la grande famille, c'était au moins ça. Ce qui est au la promotion à film et bandeko. Moutema passi. Tozo bate susu. Tegra a kosukela wapi. Bo pesinga raison na o na lobaki kenon. Défaut ya tegra déjà na moni eza kenon. Nani vini à l'andi 2 fois. Azo garder secret pourquoi. Moi na malamu apesa malamu kwa ke kofunda. Et pas ba parents na ye. Parce que ceux qui tolobi to kota na kati ya film. Ndenge nga na zolo ba kenon, il fallait nani Tegra a signaler maman na ye oza Daily na papa na oza Patrick, il fallait signaler bango. Wana eza makanisi nanga à la logique, il fallait bongo. Mais le coup eza film, il y a un message derrière ça. To continuer na kota la film na biso la vie de Tegra au total qui lobi 8e épisode. Et banda qui bien et ceux qui n'a ma paix. Tolanda. Oyo aza liboso nanga. Aza mwasi nanga. Aboti mwana. Mwana il faut akolo na ba condition moko ya bien. Il faut la protéger, il faut la sécuriser. C'est ça le devoir d'un père na kati ya foyer na ye. Ah oui, dans cette maison, il y a des choses qui se sont passées. Oyo, moi personnellement, ça m'a pas plu. Juste après Rokendaki Makambo Robota. Ça m'a beaucoup dérangé. Pourquoi? Ben c'est l'histoire qui se passe entre ton mari, Patrick, et la petite Tegra. Bon, madame, je voudrais ce que... Au protéger, je ne veux pas ce que Kombo Nanga et Bimaetanga Manandingi Amabe... Les loto lobby, je ne veux pas de ça. Si je te le dis, c'est parce que je te considère comme ma soeur, je te considère comme on dirait naza papa na kati ya foyer na nga na boti mwana epi mutu moko utalibanda une personne aya o détruire o yanga foyer. Je ne veux pas accepter. Je ne veux pas accepter. Donc il y a quelque chose qui se passe entre Tegra et Patrick. Et Yozala qui na hôpital, Rocky Bota, cette histoire a commencé à Katiandako. Je parlais avec Patrick, je lui disais, mais non, tu ne peux pas faire ça à ta femme. Même si tu peux tromper, ce n'est pas quelque chose que je te conseille, mais ils ont la talibanda. Mais na Katiandako, oyoyo, ndako o vandina mwasi na yo, ndako o zoko fondé à yo foyer. Tu ne peux pas faire ce genre de bêtises. Et puis quand tu regardes cette petite Tegra, qu'est-ce qu'elle a? Qu'est-ce que cette petite a? Bandeko, vous savez pourquoi Vini accueilli Kovandisa Daeli? Bandeko, yango monanga mama BBC nazang sa ko yebisa bino te bien. Lorsque bozo sambe la, ozo prier, yebisa ka nzambe. Pesanga sous sagesse. Pesanga sagesse. La sagesse d'en haut et l'intelligence d'en haut. Bandeko, mutu akoya ko pakolo buzoba o vini a enangote. Parce que lorsque azolo bakeno, otiki na nou camarade na yo, est-ce que na logique, vini aza camarade à Patrick. Supposons que non ezaki ya solo que non Patrick azo bimana Tegra. Est-ce que Vini a koki koya ko vandisa
Daeli apé sa rapport à Master n'est pas obimana mwana nae à la logique. Est-ce que P ce que tu as na mozindo ya raisonnement Patrick peut ce kazo bimana Daeli nanani na tegra ok koyebisa Master nae eza ba tumususu akolobate a garder en secret eza mutumususu mobile mususu ya pudi à tenir informé Master nae eza PRR ce ko o tenir informé Master nae parce que ce ko tenir informé Master nae yo c'est comme si yo pose yebisa ye que non yo pe ya kolinga ye babilo bongo je ne pense pas que non balobaka ba garda kango secret yango mona na yebisa bino ba ndeko mwasi ndeko mobali ce ko zo sambela à part sagesse intelligence on nzamba bota apesa yo tango botama senga la sagesse d'en haut et l'intelligence d'en haut po vini ka ndenge avandisaki Daeli wana tango azoyebisa Daeli bombangai koyebisa effectivement dena Patrick aza Master nanga nga na sepelite na opekisa Patrick azo comprendre te azo lingate ko azo tika likambo na azo telemela ete soki oza mwasi moko oza na sagesse belé bomoni babiloko wana Bellevue apesi déjà piste na bato. Lorsque mutu azoya alobi kaka keno kolbimisa ngai te bombanga boy mais après toi ata bongo Daeli Patrick aza mobali nayo mwasi o aza na sagesse belé ovandisa mobali no sololi na ye bien tala boy okobomba ye ndenge nini po ye oyebi te soki azwa ko détruire libala na yo nani Vini pourquoi asali boy Vini asali boy po ayebi keno à la fin des comptes bako bengana tegra tango bako bengana tegra na kati ya ndako wana tegra akotelengana na kotelengana ya tegra akoza na position de faiblesse na position de faiblesse wana ndako lia esiko bien et comme bongo te vraiment franchement vous comprenez donc il y a moni a meke pas tegra Tegre simbité, c'est là ce qu'on a créé d'autres situations, on a créé d'autres maman na problème. Ce que problème yo ko traverser nango, nde sikoyo okokwe est-ce qu'on a makolo nangai. Mais les hommes bino mibali obof bolukaka basi bo créer bango ba problème ndo ozuye na faiblesse moto nzambe likolo na bino. Moto nzambe o créer les problèmes pour se retrouver dans situation moko. Vous savez, Bellevue azaka mutu mususu yango ngana koma nanga ko benga e phénomène. Tout ça, ndeko mwasi ndeko mobali, maman, papa, eza piste déjà Bellevue azo pesa biso. Bellevue elle est en train de nous révéler, babilo ko mususu e komi la biso na bandako. Tozo akape esprit à discernement, ezala bien. Et mobali ya Master na ya mobali camarade ya mobali na yo lorsqu'azo peso rendez-vous que non naza na besoin to solo la na yo mais non tu dois être tenir informé na mobali na yo il faut être tenir informé mobali na yo po attends bon peut-être tu vas te dire que non alinga pesa nga rapport peut-être ya moi si na ye non attends pesa rapport à moi si na ye mais yo mobali na oki ozala wana il faut ye bango ezana problème te. Bozo mona ba faiblesse mususu ya biso basi eloko Daeli asali. Daeli elle s'est emportée na information à lokuta oyo Vini a memelié. Ce qui peut dégra a pesaka déjà position a fundaka déjà Vini et pas nani et pas Daeli na Patrick mais tokomi na niveau yote. Vini alingi a nuire vie à moi na ba begane na kati ndako wana a récupérer moi na faiblesse. Il y a un message na kati ya film oyo. Ye Vini ça na moi si na prise kakuna. Yango bino mibali oyo bino mibali violeur oyo bon de façon na bayaki Vini lobby. Et pour moi lorsque abandika ko solo na Daeli pour nga na kanisa ki alinga yebisa Daeli ke non te graza mwana mabe azo draguer ye ndo nga na kanisa ki pour nga na kanisa ki ke non alinga yebisa Daeli ke non lorsque nazoya awa mwana na bino na Daeli nani tegra azo linganga nde kuna makanisi na nga ekendaki
Mais le coup les a Poutine de l'écriture phénomène à longolingai musika. Oh nga nazalaki. Mais vini a inde pour détruire Tegra et pas na bango basa nini ba bengana ye na sima ko bengana ye ya récupérer na position de faiblesse. Na yoka ki pasi na motema moko. Oh non. Beau aimer, beau partager. Papa dit seulement ça. J'étais prévenue. C'est la vérité. Le preuve. Papa. Non, on verra qui de nous deux est intelligent. Pas de questions maintenant, papa. Oh. Je peux pas. Tu es chez toi. Tu peux t'habiller comme tu veux, vu que tu es chez toi. Chérie, ça va. Comment tu as bengano nanda kunanga? Et tu as kie? Donc misala au la cuisine exacte makamo yo yela nanda ko eza su yangote. Tu te permets fana mobali nanga ozo lati décolleté. Le quoi nga na poitrine te yo za nango. OK. Mais qu'est-ce qui se passe? Non chérie, au côté des poignets. Au côté de non le bien nzela te. Comment yia ko fana obo? Afati bo skondo fanti boy. Yebi sanga, moi que faut pas ka bouger mi pende sani. Ni yo sa papa no mo nango. Amona. Daily. Alors c'est que fanda ne bo fanda ne liboso no. Apantara ne magolo. Qu'est-ce qu'il y a avec toi? Moi non c'est lui. Na lingi li so accoutrement na ndaku nanga te. Na lingi li sute. Oza na teni ba chela wana, o sale la misala. Ah, oza era misala, o sanini, o sanini. Bo so nende tinini. Yo uti musala yo lukanga to lekan ba moko poni. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Mais c'est toi le problème. C'est toi le problème parce que moi je parle à l'enfant. Pourquoi toi tu es là? Qu'est-ce que cet enfant fait de mal pour que tu cries dessus? En fait, elle me sonne au poni. Moi, boza ninga, banam koni yo comment ninga tega. C'est mon enfant. Mon enfant. C'est notre enfant. Aboni boeko. Oh. Tellement lombada. Au fandi libosa mobali nanga, aux une décolleté tché. De ce que nous avons la poitrine pété au tché la décolleté. Et nous avons somo awa. Et nous avons somo. Aux une mi pende le quoi ngana nangote. Ya yo ya mi langingalula. L'homme liboso nanga dosa ni sala kune zelo la cuisine. Apparemment, ngande zobat. Ngande zoba na zwa ki na chelo kwa mannequin na ndako na bilata kana onengo. C'est quoi ça? C'est quoi ton problème? C'est quoi ton problème? Je ne peux plus parler avec toi. Je ne peux plus parler. Qu'est-ce que tu as fait? Je ne veux pas. Je ne veux pas qu'elle te parle comme ça. Vous êtes pas amis. Vous êtes pas amis. C'est ma fille, c'est votre enfant. Quel ami? Quel ami que tu parles? C'est ta fille, ton garçon est là. Bota la kuna tokomi. Mbala moko Daeli a changé. Mbala moko Patrick Tegra bango nyonso ba comprendre te harmonie ezalaka na kati ya ndaku oyoyo. Kaka d'un coup Mama Daeli a changé. Zou mbala moko azongisi nani Tegra muto musala kende kolata nani akende kolata nani kuna nini tablier. Hein? Dites-vous peut-être que non Daeli azaki mwasi akusambela. Mwasi oyo azana na bonzambe na katinae. Elle pouvait savoir comment discerner situation oyo. Je sais que non c'est difficile lorsque ba eli obongo likambo. Yazo mona mbala moko relation o ezalaka entre Patrick na nani na Vini. Apesi Vini mbala moko nini raison. Pona nga na moni ke non Belleville a juste kaka pona na place wana ya couple aika ko révéler ba couple ba makambo ebele. Daeli azaki mutu moko ko s'emporter ndenge s'emporter bongo te. Ba yeli likambu zwa temps ya ko discerner. Ba yeli likambu yo moko zwa temps otala. Loko akutika bango na salon na bazo solola mwasi na mobali. Daeli akenango akoti pe na personnage on dirait a solo Daeli oyo. Atie zuwa moko ya au niveau mbala moko mala moko abandi ko maltraiter na mwana. Yo zota la film et tozota la film ete. Lelo tokota la 9e épisode. Sort ya Tegre kozanini. Parce que maman na kati andako déjà ce que ça va dire ba comportement o Daeli abandi wana to eba déjà quelqu'un non Tegra komika na danger a ozali banda
parce que ntango akozala libanda kozonga esusu epa mama étoile to ndako okende kolinga sikoyo vini sûrement tolobaki no akobima na vini siko soki akobima na vini bela komema mpe biso kote kuna te bela oyo pasi na motema tanke mama moboti pasi na motema bandeko siko tangu sikoyo Tegra soki akobima na daeli akobima na oh my god na pemisa kaka na mutu nanga po mayele nanga eke musika natala kaka po Poutine oyo abalusaka biso lokwa fufu peza na batela kaka kondima nanga. Alors bref, la grande famille bo aimer ba vidéo na biso bo partager tozala wana ebele pour na filme na biso ya la vie de Tegra yangwana ezokende buluyeke ezobaluka pardon. Alors je vous aime bien la grande famille, tokutani prochainement, babon de bi à semaine, bisous. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo, c'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.